Amen. Amen. Bambote na bino na kombo na Yesu. Amen. Ya Germaine, Nzambe alola pambola yo mpona première partie oyo olendisi biso. Nazobondela Nzambe mpona tobanda programme na biso. Nzambe nalola, Nzambe na kokamwa, Nzambe na nkembo, masanjoli ezongi na mboka oyo ya bokonzi na yo, po ete yo bongwani te. Zala na biso kati na esika oyo, kamba monoko na ngai, Papa, ekweyisa te kasi etelamisa. Nguya na yo yeba kobatela biso, nom de Jésus. Amen. Amen. Makomi na biso na ntongo na lelo ezali na mokanda ya Isaïa 14. Tozobanda yango na verset 10 ti na 14. Isaïa 14 verset 10 ti na 14. Na sire tolandi lecture, biso nyonso tozali kotanga lecture, tozali komona makambo nini oyo elobami na kati na makomi oyo. Je pense soki totangaka Bible mbala moko, tozongi déjà na Ancien Testament, na verset 6 na Genèse 6. Makomi oyo totangi kati na esika oyo ezali badémons bazokodéclarer mpo na Lucifer. Biso tozali kati na esika oyo mpo na kobondela mpo na mabota na biso ebika, mpo na mabota na biso elongwa na bowumbu, mpo na mabota na biso elongwa na mikakatano ya ndenge na ndenge oyo ekanga biso, mpo na biso tolongwa na bamaladies chroniques, bamaladies ya ndenge na ndenge, na bastérilité oyo ekanga biso. Bien-aimé, stérilité eza kaka te ke mwasi oyo abotaka te. Stérilité ezali na pauvreté, stérilité ezali na célibat, stérilité eza na kozanga mosala, stérilité eza na kozanga mokanda, stérilité ezali difficulté ya ndenge na ndenge. Awa tozali na mokanda oyo mpo na koloba lisolo ya Lucifer. Badémons bazali kodéclarer wana Nzambe abwaki Lucifer na se ya moi oyo. Lucifer, bien-aimé, azalaki adorateur, azalaki kobeta miziki lindanda na likolo, azalaki pembeni ya trône na Nzambe. Ndenge kaka mokili ezalaka, ekomaki ke Lucifer alingaki ye mpe amatisa ebonga na ye na esika ya bosantu. Tanke makomi ezali koloba na biso, moko ta kokokana na Nzambe. Yo ozali adorateur, bapesi yo esika ya mosala, olingi kaka omata niveau. Yo oza pasteur, bapesi yo esika ya mosala, olingi kaka okóma prophète. Yo babengi yo prophète, olingi kaka okóma sacerdote. Bien aimé, toza na 5 ministère na kati na makomi. Esika yo ozali, tikala wana. Oza pasteur, tikala wana. Oza évangéliste, tikala wana. Oza prophète, ozali apôtre, tikala wana. Ozali docteur, tikala wana. Bien aimé, mosala tozali kosala ezali bele mosala moko. Mais Lucifer amimonaki esengelaki kaka azwa trône kaka ya Nzambe, tant que Nzambe apartageaka gloire na ye na mutu te. Bien aimé, nde bayaki kobwaka ye na se ya mabele wana. Milimo ya mabe etelemili Lucifer, elobi ke kaka yo moto otungisi biso, kaka yo moto odéranger vie na biso, kaka yo moto obandaki kobwakela biso moto, bongo yo moko mpe lelo babwaki yo na se. Bien aimé, tala nano, ozalaki na niveau ya likolo, mais obambami na se. Lelo mpe bachrétiens ebele bazalaka bachrétiens, bateyaka liloba na Nzambe. Makambo mingimingi esalama ntango tozalaka na Afrique. Bien aimé, ozali kokana nzela ya poto, ozali kosala mosala ya Nzambe na molende. Mpo na nini ozali kozela nzela ya poto? Mais na ntango omati avion, ntango oye komona sandwich, ntango oye komona McDo, ntango oye komona lipa ya ofele na magasin, lipa oyo ezali na 2 $, bien aimé, okamati kondima, obambi yango na mabele. Alleluya! Okamati lokumu na yo, obwaki. Okamati lokumu na Nzambe, obwaki. Okamati identité na yo, obwaki. Mais lelo, bien aimé, yo oyo obwaka miziki na yo ya oyo, yo bwaka miziki na yo ya bunzambe, yo oyo okweyisa kondima na yo, lelo naye koloba na yo ke tozali kobondela mpo na mabota na biso ebika. Temi na biso ezali ke mpo na mabota na biso ekufa te, kasi mabota na biso ezala na bomoi. Mpo na mabota na biso ezala na bomoi, bien-aime. Awa bazali koloba lisolo ya Lucifer. Lucifer babwakaki ye na se. Ntango babwaki ye na se, kanda wana yango sikoyo esalaki ke arenie na se ya moi oyo. Lucifer amemila biso pasi na mokili. Lucifer aya kobebisa mabele ya Nzambe, esika biso toniataka, bien-aime. Mabele Nzambe ntango asalaki yango ezalaka mabele ya busantu, me Lucifer aya kokamata busoto na ye, aya kotia na se ya moi. Aleluya! Yango wana tomonaki mikolo elekaki, ma Marie apesaki biso cours biblique na mokanda ya Genese. Tozwaki baverse na mokanda ya Genese 6 oyo ezali koloba ke Lucifer na kanda wana yango nde ayaki kobebisa biso na se ya moi oyo. Lucifer alingi te biso toadore Nzambe. Lucifer alingi te topusana liboso na Nzambe. Bien-aime, na kati na esika oyo Yesu na ye koyebisa bino, abondelaki te mpo nazwa libala. Yesu abondelaki te mpo nazwa bana. Yesu abondelaki te mpo na mbongo. Yesu abondelaki te soki mpo na nini. Memi baprofete, basacerdote ya Nzambe babondelaki te, bien-aime, mpo na baganye eloko songolo mpakala, bakotisa na banki to na poshe, me babondelaki, bien-aime, mpo na lokumu na Nzambe. Lelo mpe yo na ngai tozali kobondela mpo na kobebisa misala ya nzoto, tozobondela mpo na kobebisa misala ya Satana, tozobebisa mpo na kobuka mibeko ya Satana oyo etelema na kati na mabota na biso. Yango nde biti tozali na yango na koloba ke tokokufa te, tokobika. Aleluya! Na yango sikoyo awa tozali kotala na verse 11. Bademo balobi Lisifere, lelo bankusu bakomi kuse na yo ya motu, lelo bankusu bakomi mbeto na yo ya kolala. Liteyi oyo, bien-aime, ezali kolendisa biso mpo na biso totelema, mpo na biso toyika mpiko, mpo na Satana oyo awutaki likolo akweyaki, oyo babengi Lucifer, biso mpe totelemila Satana yango na kati na mabota na biso mpo ete ayeba kokweya. Mpo na nini biso toyeba koavanse? Lobi na butu, na baoyo bazalaki te, bien-aime, namekaki kopesa Psaume 91. Nazwaki verse 5 ti na 7 oyo ezali koloba na banzela nyonso tokotambola, diable akomona biso te. Ngai nalobaka mingi, ngai naleka, libota na ngai eleka, banzete etikala kokweya na nsima, baimmeuble etika kokweya na nsima, nayoka sango ke baaksida esalami, me ngai nazalaki wana te, me bana na ngai bazalaki wana te. Ekozala mpe malamu libota na yo mokolo moko ebika mpo ete ekweya na embuscade ya diable te. Diable azali korenie na se ya moi. Mikolo elekaki nalobelaki ke Satana azali na se ya moi oyo, aye koegorge, aye kobebisa, aye kokondane. Bien-aime, tozali na baroyaume mibale na se ya moi oyo. Toza na royaume ya Nzambe, toza na royaume ya Satana. Satana azali na posa ganye badisiple na ye, Nzambe mpe aza na posa ya badisiple na ye. Aleluya! Bien-aime, tika bayini na yo. Roi David azali koloba ke bayini na ngai, tia bango na se ya makolo na ngai, mpo naniata bango, natambola lokola escalier likolo ya bayini na ngai. Bayini wana bango wana siko biso toye kobuka balisifere ya mabota na biso, bagoliato batelema, ezala ya bavoisin, ezala na kote tobalila, ezala na bisika na bafami na biso towuta, ezala na kitata babota biso, maloba nyonso oyo baloba mpo na biso, nyonso oyo esalama mpo na biso, aleluya, nyonso oyo basaka ba, aleluya, nyonso kaka oyo ya mabe oyo baloba mpo na biso na bana na biso, esengeli ekweya na kombo na Yesu, mpo ete mwana na Nzambe alonga ndenge alongaki Lisifere likolo. Aleluya! Bademo balobi na Lisifere, yo obandaki komimona nani? Obandaki komikomisa lokola sanza oyo engengaka ti na tongo. Tala lelo makambo omoni. Na yango, bien-aime, toza na autorite ya kobuka, toza na autorite ya kobebisa, toza na autorite ya kotombola nioko azali kombo na Yesu. Makomi ezali koloba. Na Jean 3:14 ke Moïse atombolaki nyoka na esobe. Moïse atombolaki nyoka na esobe. Bien-aimé, yo na nga toza na esobe. Mabondeli oyo tozali na yango, aleluya, oyo ezali koloba tokokufa te, tokobika. Tozotombola nyoka na esobe. Nyoka wana ezali Nkolo Yesu. Nyoka wana ezali makomi. Nyoka wana eza liloba na Nzambe. Liloba na Nzambe oyo ekoleka te, tanke nyonso ya mokili oyo ekoleka, me liloba na Nzambe ekotikala seko. Liloba, moto moko ta kochange yango. Lisifere ye akanisaki akokaki kobundisa Nzambe, nzoka nde Nzambe babundisaka ye te, Nzambe balongaka ye te. Nzambe atie yo na esika na yo, ozala mosali na ye, ozala adorateur, me mitema mabe ya bato, mitema mabe ya bundoki, alingaki kaka ye mpe akoma lokola Nzambe. Aleluya! Yango wana bademo balobaki na ye, kobandaki komimona kitoko koleka minzoto. Tala lelo ndenge obuakami na se. Olobaki yo nde okongenga mwinda, okokweya te mokolo moko. Me Satana azalaki na posa, Lisifere ye azalaki akoma vraiment na trone ya Nzambe, azwa Nzambe atia ye mopanzi mpo na ye azwa esika na Nzambe. Peut-être lelo mpe na libota na yo tant que chrétien, na ndako na yo ondimela Nzambe, yo na libota na yo mobimba, bien-aimé, mais quelque part ezali na moto azali kozela kokweya na yo. Quelque part ezali na moto azolinga longola yo na kiti. Quelque part eza na moto alingi abotola ye oyo yo ozali na yango. Quelque part eza na moto oyo alingi yo vanda na chaise roulant mpo notelema lisusu te. Quelque part eza na moto oyo alingi te ke yo luka mbongo, oyo alingi kaka yo zala wana, ya sekaka yo, bien-aimé. Alleluya! Yango Nzambe na biso azali na bomoi. Azalaki koloba ke ye nde akomata ti kuna na likolo, esika trono ya Nzambe evandi, esika minzoto na Nzambe evandi. Nzoka nde nyonso wana azalaki kosala ezalaki bakalikili ya lokuta, bakalikili na ye ekweya. Yo na ngai mpe eza na moto oyo azoloba ke kiti wana ye alingaka kovanda, ke liloba wana ye alingaka kotanga. Bien-aimé, bakoki kozwa Bibilia bapasuli yango, me makomi eza grave na kati na mitema na biso, me bakobimisa Yesu te na kati na motema. Ata souffrance eleki ndenge nini, bakolongola yo kondima te, bakolongola yo liloba na Nzambe te, bakolongola yo mokonzi na mapinga na kati na bomoi na yo te. Aleluya! Eza na sansi ke esengeli toyika mpiko, bien-aimé. Wana Nzambe azali koloba na Josue, azoloba na Josue. Ma Marie apesaka biso deja makomi oyo na nzela ya étude biblique, ekutami na mokanda ya Josue 1 na verset 9. Bible ezali koloba na biso ke Nzambe alobi na Josue ke prend courage. Bien-aimé, moto azali kokende na ndako ya nganga aza na molende. Moto azali kokende na ndako ya nganga mpona koboma azali na molende. Eza na sansi ke yo mpe moto oye na liloba na Nzambe, yo mpe oye koluka Nzambe na ntongo na lelo, zala na molende mpo ete eloko moko te ekweyisa yo, demo moko te akweyisa yo. Tala ndako na yo lolenge ezali, tala bana na yo lolenge ezali. Kamata Psaume 91, zwa Bible, haleluya, banda kotanga. Tala makomi ndenge elobi na verset 7 ke ata mili bakwei pene na ngai, ata nkoto moko mopanzi na ngai, bien-aimé, ngai nakozwa lisasi te na libota na ngai. Na yango, bien-aimé, esengeli tozala ya kotelema mpo ete biso na bana na biso tozwa lisasi te. Esengeli tozala ya kotelema, tosimba minduki. Lobi tolobaki likambo ya baflèche. Bien-aimé, tikake Nzambe wana azala mokonzi akosimbaka baflèche oyo bazali kobwaka mpo na ye, azala barrage ya baflèche nyonso, baflèche ezongaka esika ewuti au nom de Jésus. Bien-aimé, combien de personnes bazali kosalela yo réunion? Combien de personnes bazali kosalela bana na biso ba reunion? Na yango nyonso oyo bango bakobongisa, bakozala balisifere, bien-aime, bakokitisama na mabele, bakokweya na mabele au nom de Jésus. Bakolonga biso na maladi na bakolonga biso na bana na biso te, ndenge kaka Lisifere akweya na mabele, ndenge mpe biso mpe tokokontinue kobwakila ye moto. Aleluya! Me biso tozala lokola banoe, bien-aime, tozala lokola banoe. Noe, ntango Nzambe azali koloba na ye katonga masuwa, mai na mokili ezalaki te, bien-aime. Ata esika moko ezalaki na mai, oyo mai ezalaki na mokili, me mai oyo ekokaki komema masuwa esika Nzambe atindaki Noe atalama asala masuwa, mai moko te ezalaki wana te, litanga moko ya mai te ezalaki wana. Ntango Noe abandi kosala masuwa, bien-aime, atosaki Nzambe. Eza mpe lokola yo na ngai, na ntango Nzambe apesi biso mosala, ata nzela ezali te, ata mutuka ekomema yo ezali te, tosa Nzambe, sala, miracle ya Nzambe ekosalama. Batindaki Noe esala masuwa, Noe adutaki te, bien-aime. Noe abandaki mosala. Nayebi te ke basete eutaki wapi, nayebi te mabai eutaki wapi, nayebi te akendaki na wenze nini, bien-aime, mpo na kokenda kosomba biloko wana nyonso. Noe atalaki te ke masuwa ekotambola wapi. Yo mpe na nga totala te ke tokolonga ndenge nini. Nzambe alongisaka biso, abwaka Lucifer na se. Bien-aime, Lucifer azali mpe na badisiple na ye. Tanke yo oza disiple ya Nzambe, kangama na Yesu wana, kangama na Nzambe aza na bomoi. Bondela Nzambe butu mpe na moi, encadre libota na yo, tika libota na yo na maboko ya Nzambe. Lucifer azali na se ya moi, bandoki ya mabota na biso bamona mpe bana na biso au nom de Jésus. Noe, ntango asilisi kotonga masuwa, abengi bato ndenge Nzambe alobaki na ye, akotisa bato mibale mibale. Akoti ye na mwasi na ye, bana mpe na basi na bango, banyama mibale mibale bakotaki. Bien-aime, tomonaka na yango na image. Ntango azali koloba na bato batikalaki bokota, bakanisaki Noe azokotisa bango na boloko. Bazoseka Noe, bazotala nano masuwa ekotambola ndenge nini. Bien-aime, likambo ya Nzambe, soki olingi omona nanu, Bible ezali koloba na Hébreu 11, Bible ezali koloba na biso: ndima na oyo yo omoni nanu te. Bien-aime, nano okomi te esika ozali kokende, lobake nakomi. Okotisi mikanda, ozali kozela mikanda, lobake na kozwa yango. Ozali kotambola, ozokoka kotambola te, ke loba na kokoma. Na ntango ozali na doute, e ngai nde vraiment ndenge naza boye, eske eloko ngai nalingi nasala na kokoka? Mama, okokoka. Papa, okokoka. Boya kokɔta na masuwa, bandeko baboyi kokɔta, bazoseka, batikali na kolia na komela. Boya kokɔta na masuwa, ngonga ya kokanga masuwa ekoki, moto akotala Noe, bien-aime, azalaki te. Na yango lelo mpe na église eza bongo. Tozali nzoto, moto ezali na kati na baéglise, me mitema na biso eza libanda ya Yesu. Mitema na biso eza ya kopusana te. Mitema na biso, bien-aime, Lucifer esakanga yango. Mitema na biso, bien-aime, badémons si bakanga yango. Na ntango bazali kobenda yo, oza na oya na bunzambe, Lucifer mpe kuna azali kobenda yo. Me Lucifer azalaki motu mabe na ebandeli? Azalaki motu mabe te, me misala na ye, comportement na ye, yango moto etalisaki ke non, motu oyo aza motu malamu te pembeni na ngai, tika ke nabwaka ye na se. Bien-aime, nazongi na lisolo ya Noe. Bokokuta histoire ya Noe, bien-aime, na Genèse kuna. Soki otangi na verset 7, okende kokuta makambo oyo ngai nazoloba. Halleluya! Noe akangaki masuwa. Bien-aime, masuwa ntango ezali kokangama, mai oyo ezalaki epai na epai, epai na epai, esali nini? Mai etondi, mai etomboli masuwa. Linga yo mposala eloko moko oyo eza impossible na misu na yo, me na misu na Nzambe ezala possible. Démon bakitisaki ye na se mpo na yo na ngai tobika. Malgre azali awa na se ya mabele, mais aza molongi ata mokolo moko te, mpo ete akoka kolonga biso ata mokolo moko te. Aza na ntango ya kolonga biso te, bien-aime. Nzambe alola azali na bomoi. Bademo balobi na ye, yo moto ozalaki komiloba, nakomata ti, aleluya, ti na songe ya kiti na bokonzi na Nzambe, mais lelo bankusu balie yo. Lelo bambami na mabele, kokende mbango ezalaka kokoma te, bien-aime. Soki tozokende mbango, mokolo moko te tokokoma. Moselekete atambolaki mbangu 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 mbangu, alekanaka wenze, mais kamale yo mutu ya malembe, kamale yo mutu ya logique, kamale yo azwaki ebonga, kamele yo akomaki, bien-aime. Kokoma eza likambo na Nzambe. Eza mpo na kosala te, eza mpo na kobanda te, mais kokoma eza likambo ya Nzambe. Peut-être esengelaki Lucifer asala eloko oyo ye asalaki mpo na diable aya korégner na se ya moi oyo, po ete yo na ngai lelo toyeba makomi, yo na ngai lelo toyeba kotanga makomi, yo na ngai lelo toyeba kobanga Nzambe wana azali na bomoi. Haleluya! Alobi ke nakomata kino na suka na mapata, mais epermetaki, Nzambe apermetaki ye te. Bien-aimé, tokoki kodéborder te. Lelo basali na Nzambe bazomona église ekoma privé. Lelo bazomona mosala na Nzambe ekóma na ya bango. Lelo bazosala église ekóma ya famille. Lelo bazomona église ekóma ya batata leki, ekóma ya banoko. Lelo église ekómi entreprise. Bien aimé, église jamais kokóma entreprise, jamais kokóma entreprise. Lucifer balobi kazalaki vraiment adorateur. Bokoki kobanda kotanga yango na verset 14, à partir ya verset 1 ntina suka, bokende komona ke makambo ebele elobama kati na esika oyo, oyo elakisi ke Lucifer azalaki mutu oyo ayaki na désordre. Peut-être ozalaka na motu moko amonaka mouvement na yo nyonso, azali kodonke yo ke nini yo osalaka mpo ya kweyisa yo. Keba na yango, esengeli tozala makasi. Nzambe alola apambola biso. Natiki maloba epai ya mama Kisi, asilisa mpe programme nyonso, asilisa mpe programme nyonso na nkombo na Yesu.